mwana pe tata molimo centre tokomi na tango ya makabo tosengi na batata selo na bamama selo baleka liboso tosengi na baflitiste botambusa biso.
tobondela na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Tata molimo santo papa simoki monkianga. Totondi yo to commission na bolingo monene obateli biso kati na poso mboko misilo mukolo yenga. Obatela ki pe biso le 12 avril 2025 pe obateli biso le 12 avril 2026 totondi yo lisusu pe to commission. Mukolo moye ezalaki mukolo ya remise ya mama mwilu na papa de ngenda. Yango lelo ekomi mukolo ekaniseli biso banganga nzambe tomati ebele po ete toya kokumisa pe kosanzola na mukolo moye. Yango wana tobandaki programme na biso tokomi na eteni ya makabo. Omoni batata selo na bamama selo bauti epai na bana na bino. Bakongoli mwa alomeo na kati na sani. Loboko mosusu ete o ete pambola biso po ete soki tozwi susu ya mingi tokotongela po elobi ke mboko so etongami te kimia na biso pe komona na te. Yango wana loboko mosusu pe ete papa oyebi mokili oyo toza nango difficulté ezali posa ya kotia ezali kasi bozanga pambola biso baso po ete soki biso nyonso tozwi totongi mosala ekokenda liboso. Mbongo yango euti na banzela ya ndenge na ndenge tosenge topambola yango koma nzela moko po ete sa mosala na nguya. Batata selo na bamama selo mosala ya pasi opesi na bana na bato tika ete opambola bango pesa bango makasi po ete tosalelaka oboye na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Amen.
Tozongeli communiqué pour la bande konabiso ba volontaire ya Grand Bandundu to ya école biblique ba monana kuna na cimetière ya Ngombe Kinsuka pona kotimula libulu ya ndeko na biso ya Grand Bandundu oyo sengeli akundama lelo ba volontaire nanu ba monanité ba sengi na bino bozala na bonne volonté. Merci. Nkombo na Nzambe tata mwana tata molio mosantu na boyo toyaki na mwa nsima totangaki liboso loyebo na Dawidi psaume de David ya nkama na zomi na misato psaume de David 113 molongo moke ya yambo ti kino suka na oyo ya libwa totangaki lisusu mibeko na Moïse ya mitano to Deutéronome mokapo ya mitano molongo moke oya yambo toke kosuka na oyo ya toko mibale na moko totangaki lisusu pe mibeko zomi ya lingomba zomi na mibale ya lingomba to 12 préceptes ya lingomba. Sasa hivi tokotanga mikanda misatu. Tokotanga na Genèse to Moïse ya liboso mokapo ya minei molongo moke oya toko mibale na motoba, un seul verset. Genèse chapitre 4 verset 26. Tokotanga lisusu na Genèse chapitre 5 verset 6. Verset kakamoko wana pe. Et tokokenda kosukisa na emoniseli na Yohane. Apocalypse de Jean, la révélation de Saint Jean, chapitre 21, verset 5 aussi. Verset moko moko moko. Facile à retenir. Donc, Genèse chapitre 4, verset 26. Genèse chapitre 5, verset 6, Apocalypse chapitre 21, verset 5. Soki tozui totangi na Genèse chapitre 4, verset 26. Nankomo na tata mwana tata molio mosantu. À 7, lui aussi, naquit un fils qu'il appela du nom d'Enoch. On commença dès lors à invoquer Dieu sous le nom du Seigneur. Genèse chapitre 5, verset 6. 7. Vécut 105 ans et engendra Enoch. 7. Vécut 105 ans et engendra Enoch. Enfin, Apocalypse, to révélation de Saint Jean et Moniseli na Yohane. Tokomi balé na moko molongo moke ya bitano kaka. Et celui qui siège sur le trône dit: voici, je fais toutes choses nouvelles. Puis il dit: écris, ces paroles sont certaines et véridiques. On commande à tata mwana, tata molio mosantu. Amen. Tobondela. On commande à Nzambe tata mwana, tata molio mosantu. Na bolingo tata Nzambe otendelaki biso nkolo Yesu azali ya bomoi.
na bolingo nkolo Yesu otendelaki biso tata Kimbangu molio mo centre azali ya bomoi. Kati na tata molio mo centre tata Kimbangu ba centre bino basatu bomonani kati na biso tata Kisolokele, tata Dialungana, tata Diangenda bozali ya bomoi. Pe Nzambe ndenge yo lobi yango ozali ebandeli pe suka alpha et omega. Tata Simon Kimbangu kiangani ozali elongo na biso ozali ya bomoi. Mama Marie Mwilu kiawanga molobeli. Nzambe tata na biso, nkolo na biso, mokonzi na biso. Papa Kimbangu yaka ote ya biso bana. Tozali na mposa na liloba na yo. Pe oyeba kotiango na kati na mitema na biso na bongo na biso. Poto oyeba kobatela yango solo. Pe kosalela yango solo. Po toyeba kozwa lobiko. Tambolisa biso ebandeli pe kino na suka. Na komo na tata mwana, tata molio mo centre. Amen. On commande à Nzambe tata mwana, tata molio mo centre. 1. Pour le contexte historique. Mokolo molelo, le 12 avril 1959. Ezalaki mokolo oyo mama Marie Mwilu kiawanga molongani ya papa Kimbangu yende moto atikalaki na mokumba tata Kimbangu apesaki ye. Atambolisaki lingomba comme mouvement pendant la clandestinité de 1921 à 1959. Nde mokolo mwalelo lingomba ezali kokoma lokola institution sociale organisée na miso ya batu. Nde lelo mama Mwilu apesaki ba carte na batambwisi ya liboso. Pour déjà depuis 1958 église kimbangiste ezalaki reconnue kuna na Congo Brazzaville et na biso na 1959. Déjà à partir de 1957, le kimbangisme ezalaki toléré. Tokotaki na période ya tolérance ya kimbangisme wa okanga lisusu te bato pono tina bako na relégation. Et durant cette période ya tolérance, 1957, le premier État l'Afrique noire, Ghana, ndezwaki indépendance na yango. Tokomaki na période oyo moto mwindo azali kokota na période abukoki sameli ya bilaka. 1959 aujourd'hui donc, contexte historique, maman Marie Mwilu a pesi ba carte. Mais batambo ici avant ba matawa na Nkamba, déjà à partir de Kinshasa, papa ebisi bango alobi ah tozali koyamba mopaya moko monene comme on a célèbre Simon. Mopaya wana yaki bakotaki na motoka ti awa na Nkamba. Ça veut dire que explication ya yemoko tata Diange na été tata Kimbangu ya lingaki azala témoin personnellement à vivre grand événement. Donc le 12 avril, c'est un grand événement, à la fois historique et prophétique. Il y a qui à vivre personnellement ndenge lingomba et zaliko bima na libanda. Oui, zalaki loko la fleur naissait à béton et kokite ko bima, mais zaliko bima libanda. Il tenait à vivre personnellement ce grand événement. Donc aujourd'hui, c'est un grand jour. Maman Mwilu a pesa ki ba carte, bien entendu, pour nous aller dans Mukuse. Et puis de deux, maman Mwilu a marqué peu pause. Na tango ya asilisi na libonde lina ya suka, lokola na ndenge na psaume, okomona na psaume baza kokoma shela, c'est-à-dire pause. Na vie, il y a toujours un temps à pause. Oyo kadisa. Faut kanisa isika yo ute isika yo komi pe isiko sa komi. Maman Mwilu ce jour il y a 12 avril a marqué pause pour na kotala. Ah ngai na kolonga vraiment. Papa Simon kanisa la ngai na mosala oyo. Donc atali parcours nyonso depuis 1921 le 12
avril 1959 na mokuma oyo eske nga vraiment na mosalo nga na salinga na kolongo. Donc nganga nzambe moto nyonso babengo croyant kimangiste, même non croyant. Dans vie il faut zalaka na temps ya pause oye bakomi tale esika yo wuti esika yo komi trajectoire na liboso za kokenda nzela nini okolonga obi okolonga te. Il faut faire un examen, il faut un temps d'arrêt na kati ya vie. Maman Mouelo, bref, alobi yango, apesaki ba prophétie, classe monene ekotonga mawa bato nyonso to bakobana koya koyekola likambo na Nzambe awa. Asali pe remise reprise lelo. Akamati mvoila apesi yango na papa yange na kontima. Po ayebeke yende atikali maintenant na mokumba ya kokamba lingomba. Ngana komi na suka. Ça c'est puis on doit continuer. Babengaki nga na Brazzaville pour être na inauguration ya temple na ya boko mena okendate. Yonde motoko ken parce que le temple que mangiste a matériaux durables tongama ki na boko na RDC et tongama ki na 1965 de feu maréchal Mobutu a inauguré ki yango le 25 décembre 1966. Matete. Et maman Mouilope a bimisi barchive nyon soto oya zalaki na yango akamati yango apesi yango. C'est la première et la plus grande archiviste. Et je pourrais dire même de notre pays de l'Afrique. Hein. Il ne faut pas oublier ça. Akamataki ayebaki nino yo mokanda importance ya mokanda abomaki yango oye zalaki échappaki na autorité coloniale, très important, tia qui a dameja na bomba qui a malam, a punoli angoti bien gardé, a zongi si on a papa diangé, pesi on a papa diangé. Aujourd'hui, c'est un grand jour. Ma maman, bota la moine na bino, boto saye. Papa, ma maman na yo bango. Yangwana maman. Papa Diangé nazalaka toujours sokazo okanisaka liloba wana même si kaboko monaka yango na tata Simon Kimbango kianga ndenge zalaki nkolo Yesu toujours mama akanislaka tant wana likamana mama otala mwana na bino Papa Joseph tala ba mama na yo. C'était aujourd'hui le 12 avril 1959. Puis après le 27, elle a traversé le fleuve, elle est partie. Ça c'est pour le contexte. De Totangi Psaume, Psaume 113. Psaume 113, et Zalib Psaume très puissant, mon nene pour na Israël. Et Zalib Psaume mon nene. Et Zalib regroupé 113 était jusqu'à 118. Bazalaki koyemba yango mingi mingi dans les grandes fêtes juives, que ce soit Pâques, que ce soit Tabernacle, que ce soit Pentecôte, c'était Psaume 113, bazalaki mingi koyemba yango. Ce qui peut 113, t'es dans 118 regroupements. Psaume on ne connaît pas explicitement nana koma ki yango, mais Psaume ils allaient attribuer au roi David. Psaume biso totangi lelo yango nkolo Yesu pe na ba disciple ne bazalaki kotanga yango mingi nkolo Yesu ye moko na ba disciple tata kimbangu aussi psaume 100 113 c'était parmi ba psaume même 126 psaume oyo ye azalaki mingi kotanga yango et à cette occasion biso pe totangi yango psaume 113. C'est à la fois un psaume de louange. Yako kumisa yako sanzola nzambe pona monene na ye na maye asala. C'est un psaume de louange. Et puis c'est un psaume de reconnaissance aussi, d'action de grâce aussi, et c'est aussi prière puissante. Psaume. Yangonde psaume même maman Anne. Azalaki miko sambela avant que tu abota.
psaume oyo azalaki kotanga ntango akendaki na silo kosenga mpo na ete abota. C'était psaume 113. Nzambe, surtout verset 9. Nzambe, yoka mataka mwasi ekoma, acholama. Opesaka ye po ete ngai mpe na bota. Ezali psaume oyo epesaka motu kondima makasi. Psaume de promesse. Et Dieu a exaucé Maman Anne. C'est comme ça. Elle a mis au monde Samuel. C'est-à-dire, na senga qui est pas na nzambe. C'est à la fois na zongé le psaume de louange, psaume d'action de grâce, psaume aussi de prière. Et pas à tata nzambe. Psaume 113. Quand on a psaume 113, bazali ko lakisa. Basali na nzambe, beaucoup misa nzambe. Kombo na ye sanzolama pe pamolama. Kombo nzambe oyo biso tozali ko sambela na psaume 13 na mokolo malelo. Oyo esengeli biso to sanzola kombo na ye na makasi en reconnaissance. Nzambe oyo alongolaka mutu na kati na fulu, na kati na ekunde, moto azalaki mombo, azalaki esekelo na bato, azalaki na ekutu motu te, anetolami, akomi kovana esika moko na ba prince, akomi motu na lokumu, talantina ya kosanzola kombo na nzambe oyo. Yango na yokaka motu tikanga na kumisa nzambe na ngai mpo na yebi ya monene oyo asaleli na ngai na kati na bomoi. Na bomoi na ngai. Psaume oyo ezali kolakisa biso reconnaissance, gratitude ete biso tozalaki bato na kati na fulu bayobenga biso ba makaku baza kobenga biso biloko bizanga ntina. Vous ne savez pas ce que c'est l'esclavage, hein? Peut-être vous ne savez pas ce que c'est l'esclavage. Bozali koyeba na mboka na mokili na biso moto bazali ko benga na ye na kati na zamba lokola mboloko pe bakangi ye batie na maswa dans les cales, on l'amène en Amérique pour être vendu comme des bétails sans identité. Il est juste un numéro, un chiffre. Un chiffre. Pour éviter ce que c'est beau, pour éviter ce que c'est l'esclavage. Et puis il arrive, na nzela kuna, moto akomona pasi oyo aza komona na kati na masuwa, akomona yango, amisali nyonso to alongoli na kati ya masuwa, akwene bale, et puis requin zali koya mpo ete boma ye, mela ye, elia ye, et puis le moto azali le moto amukolo maswa abwakeli ye bouée de sauvetage mpo ete abenane maswa alobi malamu nakufa reka melanga nakufa nayebi te esika nini naza kokende natiki famille nanga ndenge nini nazokende wapi tika nakufa. Et l'océan ici, c'est le plus grand cimetière de l'homme noir. Vous ne savez pas ce que c'est l'esclavage. Et mon délai tango azako koma kuna parfois azo brosser njoto ya motombo il ne peut comme mafuta pour qu'il puisse les vendre. Et tango mosusu akoloba na ye azali na bakwanza mingi je n'aurai rien, on les jette par-dessus bord. Parce que donc gagner ni na ye. Et parfois ba kofungola monoko ne po batala mino ne soko epola. Mais mon toi sali 2 mois 3 mois na bateau a sokoli mino te atali na mino atali abi o na kozwa nino marchandise avarié, il le jette par-dessus bord. Vous ne savez pas ce que c'est l'esclavage. Vous ne savez pas ce que c'est l'esclavage. Vous ne savez pas ce que c'est la colonisation. Vous n'avez pas rempli le nombre, il y a bâtonneau, il y a caoutchouc, il y a oveya. On te coupe le main. Tu deviens manchot. Vous ne savez pas ce que c'est l'esclavage et la colonisation. Et lorsque en 1921, Tata Kimbangu a télémi à l'objet, l'homme noir deviendra blanc et l'homme blanc deviendra noir. C'est-à-dire qu'au temps fixé par Dieu, nous serons libres.
tokotamolisa mboka na biso biso moko, tokokamata mibeko auquel le blanc se soumettra. Nous serons libres chez nous. Tala Nzambe oyo esengeli kombo na ye esanzolama, ekumisama, enetolama. Psaume 113. Alors otaki biso na fulu, alors otaki biso na ekunde, tozalaki bato te, nde akomisi bato. Tozali kovanda na ba prince, tozali kokota na ba dîner de gala avec les grands de ce monde. Akumisama 113 psaume. Yango na 105 ans oyo biso tokomi ezali ntango nkombo na ye esanjolama etazali Nzambe oyo asaleli biso bolamu. Psaume 113. Tata maman fokanisa Nzambe oyo asaleli yo bolamu. Komisa kombo na ye sanjola ye aleki monene Nzambe oyo biso tozali azali likolo na manso parce que même mondele oyo azalaki kosala ye mabe en 1940 ba belge bakendaki na colonie du Congo belge kosenga na papa Diangena na papa Kisolokele asenga na basenga na tata Kimbango. Pour nini Belgique ezalaki envahi par l'Allemagne. Moto yo asimbi yo na tio na kati na boloko azali ko nyokola yo, azali ko tia na kati na acide, azali ko tia na kati na tonneau, asali yo mabe oyo msuka na mabe, basengi na ya salisa bango. Pe asalisaki bango. Pe asalisaki roi Léopold III, ce n'est pas Albert Ier, c'était Léopold III. Parce que, précision, Albert Ier avait régné de 1909 jusqu'en 1934, donc avant la Seconde Guerre mondiale. À partir de 1934 jusqu'en 1951, c'était Léopold III. Donc c'est lui qui a été pendant la Seconde Guerre mondiale au Papa Kimbangu, à Kenekobimisa la prison. Voilà, Moto y a tiré la prison. Il est allé le prendre là-bas. Nzamboyo. Et Seigneur kaka moto mwino te ba belge tout le monde mokili mobimba asanzolama azali malamu atona na boboto penza Nzambe oyo asanzolama. Donc na bino molai une histoire te parce que à partir de 1944 quand Léopold III bakangaki na Balmont, il était d'abord en prison na palais à Laeken, na Bruxelles, et puis après, même qui est dans une prison souterraine, il y a ma casse secrète en Allemagne. Et c'était le prince Charles. Le prince Charles, c'était son frère cadet qui a régné, qui était le prince régent, mais on ne le compte pas comme roi. Du 20 septembre, je crois, du 20 septembre 1944 jusqu'au 20 juillet 1950. Voilà. Et pendant ce temps, celui qui était régent, Léopold III, était soustrait. Je ne vais pas dans les détails, il y a une histoire. Donc il y a eu Léopold II, il y a eu Albert Ier, Léopold III, et puis il y a eu également, après Léopold III, il y a eu ce régent, Prince Charles, et puis il y a eu le roi Baudouin. Baudouin, c'est le fils de Léopold III. Et puis après lui, Albert II, ainsi de suite. Nzambo ya salaka malamu même na moto yo asala ye mabe azomisaka mabe te asalaka malamu azali Nzambe atona na boboto pe na nguya sala ye mabe soko senge bolimisa olimbisa ozomisa yonka asanzolama apamolama anetolama. Psaume 113. Nakati na bo moyina yo okomona vous arrivez à un certain moment que angana suki penza batata ba mama osokoma na esika oyo moto ndeko na akomi na salle d'urgence à côté coma, hein? Il est entre la vie et la mort. Azali kuna na kati ya coma. Je ne sais pas si vous avez vécu ce moment. Okomona ndeko na ye mwasi to mobali na ye azali devant
devant salle d'urgence, mobile azali kuna to mwasi azali kuna to mwana azali kuna na kati ya koma tala ndenge ya sambelaka nzambe bikisa ye nzambe bikisa ye. Vous n'avez peut-être pas vécu ce moment. Et quand porte s'ouvre, le médecin sort. À retour le médecin, docteur Bonu. Docteur lui dit, madame, soyez tranquille. Ou bien, monsieur, soyez tranquille. Ndekonayo a pris le chemin de tout le monde. Nzelani. Docteur, Nzelanini. Quelque temps après, Ndekonayo est sur un brancard mort. Il passe de salle d'urgence à la morgue. Vous n'avez peut-être pas vécu ce moment. Et ça la capace, batata ba maman. Ça la capace. Mais nzambe oyo, Psaume 113, obiso tozali ko sambela, abongo a pangwisaka mpisoli na misu na bato. Lazare était mort depuis 4 jours. Il a ressuscité, c'est un homme. Là-bas. Mais awa, Tata Kimbangu, Dina était mort. Bandinzi Bazali Kolana, depuis 4 morts. Dina est passé de la mort à la vie. Nzambo ya seku isaka. Et sika mayele no isuki, Nzambe ako pangwisa mpisoli na misu na yo. Yango pe na soko tangi yango kuna na Apocalypse 21 kokuta yango. Nzambo ya pangwisaka mpisoli na misu. Oliwa bongolaka yango bomoe. Nzambo ya mekitisaka atiki il siège là-haut. Atiki nkembo na ye nyos akomi bo moto. Mpete ayeba ko bikisa moto. Même sur le point ko sukola makolo na moto. Kaka poete obika. Abogi na ko sanzo la Psaume 113. Psaume de reconnaissance, de gratitude, d'action de grâce, de louange. Pour na ko lakisa monene na Nzambe. Nzambe bisoto ko sambela. Soki lelo tozali ko ganga. Comment na tata Kimbangu parce que ya salele biso bolamu koleka moto nyonso na kati ya mokili. Asanzolama. Comment na ye tomwama. Abongi na lokumu mpe na ko sanzolama. Tata Kimbangu. 115 ans. 105 ans biso tokomi. 2 toleki na mibeko. Batata ba mama na mibeko. Mibeko dans Deutéronome wana batangi totangi na prenez le verset, je me limite dans verset 15. Na verset 15 wana elobi na biso nini? Kobosana te ke yo zalaki moombu na Ejipito. Ngai nde na longolaki yo na loboko na ngai ya nguya pe losembwe. Yango na lobi no tosa mokolo moyenga. Il y a 2 peuples. Il y a le peuple d'Israël et le peuple noir. Nous avons connu ce que c'est l'esclavage. Et on n'est pas na bango Shabbat, le sabbat, ba lengela kayango. Et pas na yo motomwindo pe, il faut lengela sabbat. Ce qui ozali ko batela sabbat, mokolo mwe yenga a 3 raisons. Tu rends 3 témoignages. D'abord, ce ko tangi na kati na Bible, Nzambe mokolo ya liboso balobi. Et ça là qui n'a pas pe na pokwa. Il y a eu un matin, un soir. Et ce fut le premier jour, et ce fut le deuxième. Matin, soir. Lorsqu'on arrive au 6e jour, ça s'arrête là. On ne compte plus. Le 7e jour, on ne compte plus. Il y a eu un matin, il y a eu un soir. On ne compte plus. C'est le jour du Seigneur. Le jour est ouvert. Alors, ceux qui ont dit qu'on respectait sabbat, mon kolo ya repos. 1. Vous rendez témoignage que Nzambe azali abomo oyoka kaliloba na ye otosaka ye mpo salelaka ye Nzambe akopambola yo akolimbisa yo. Premier témoignage. Deuxième témoignage, Jésus-Christ est mort vendredi à la veille du sabbat. Ndenge sabbat pas ina bango. C'est-à-dire ouvert. Yazali nkolo yenga. Il est mort et il est ressuscité et il est vivant. Vous rendez ces témoignages là en respectant le sabbat. Et puis 3, Tata Kimbangu, lui aussi vendredi à 15h, le Shabbat. Ndege, jour ouvert. Yempe assez quoi qui.
Tata Kimbangu, soki ozali ko rendre témoignage. Il y a Dieu le Père, il y a Dieu le Fils, il y a Dieu le Saint-Esprit. Azali ko tonga elongo na yo, likolo ya sika pe, mabele ya sika, Yerusalem ya sika, ndewana ba bengi yo, croyant Kimbangis véritablement. Mais sauf lui-même, yé moko nkolo na lingomba, pour des travaux d'urgence ya lingomba, il peut côté na motoko sala, parce que nkolo yesu, abikisaki motope le jour de Shabbat, parce qu'il est le maître du sabbat. Mais yote, kozalate yozali kuna nangar na bebisika nene. Non! C'est-à-dire aux hommes en Nzambe, le camarade motako chola. Et puis, voilà. Vous manquez de bénédiction. Lisez Ésaïe 58, verset 13. Ba oyo ba bate la kasaba, bangode ba kozala na nzela ya kotonga mokili mwasika. Donc, si vous ne respectez pas le sabbat, tina na yote. Toqué dans les autres textes bibliques, le commandement, le reste, on va grouper ça là-bas. 3. Batata ba maman, 105. 105 ans, c'est quoi? 105 ans. Tata ki mango a pessibiso 105 ans parce que yango ezali dernier virage. Écoutez bien. Dernier virage. Dernier virage, ezalaka dangereux. Tata diangenda, tango ya zalaki na kati, ya moto kazali kokene na lokulu. Papa ki mbango abimele alobi, Papa Joseph. Courbure ezali dernière courbure na yo. Et puis après, accident. Ozo sopa makila na yo. Soki okokokate, kita na mutuka. Ya lobi na yaki po na yango. Tike sala melanga ndenge yo lengi. Allez, go! Le chauffeur a continué et il a versé. C'était pas facile, hein, batata ba maman. 105 ans, tokomi nesika oyo. 7 na enos, 105 ans. Nzambe azalaki lisusu na elemboté parce qu'Abel était mort. Maintenant, 105 ans, à partir de 7, babanaki kobondela Nzambe pe kobenga ye na komo na ye. C'est quoi? Bonde kobwasika. Tozongeli Nzambe na biso. Tosanzola ye na komo na ye. Batata ba maman. Perdre le paradis terrestre pour être en errance, c'est pas facile, hein? Perdre le paradis terrestre, tout perdre. Babani ko sambela Nzambe pe ko benga ye na komo na ye. 105 ans pour nous. Biso, ezali dernier virage. Ponanen, tozali kokene na mokili mwasika. Tozali kokene na mokili ya sika, ya bayenge bene. Kuna mabe kokota te, avait dit Papa Diangena, pas élevé, mais Papa Diangena. Na mokili ya sika, obiso tozali kokene, mabe kokota kuna te. 105 ans, c'est le dernier virage. Soko kokokate, tu prends tes dispositions. Ponanen, tant oyo, tant molimo mon centre, azali ko tambolisa, ko kamata mokili na. Alors 3 choses. 105 ans, nous le célébrons aujourd'hui sous le signe ya makamomi sat otata kimbango apesi. 1. Sous le signe de responsabilité. Bango alingi ko yoka lisusu te, makamo likamo Adam alobaki. Adam ozali anonga na zala ozali kuna pona nini mwasi oyo pesaki ngai ye moto apesi ngai yango wana nasili kolia irresponsable. Nzambe alingi tata kimbango alingi koyoka lisusu makambo wana te parce que azali kozongisa paradis terrestre ndenge yango ezalaka avant le péché d'Adam et Ève. C'est ça sa mission. Bayaki pona kozongisa paradis terrestre ndenge yango ezalaka na ebandeli. Moto a échoué, mais Nzambe a échoué. Alors, à l'engi, moto nyosoto, quel que soit le niveau yozali, il faut être responsable. Oyati yo nesika wana, tosa ye, n'écoutez pas mon ngongo mosus. Tosa oyo atiaki yo, salela oyo atiaki yo nesika wana. Responsable. Prenez le cas, un exemple, l'exemple de Saoul.
Saoul batindi aboma bamalécite bango nyosoto. Il est allé faire autre chose que ce que Dieu lui a demandé. Et puis après, ayena bangombe na banani tout ça. Samuel azotuna ye. Bangombe ngena zoyo. Onga na salela bi bangombe. Non batu bayaki po balobaki bazwa yango pona kotomanda. Abi kotosa Yahweh eleki mafuta na mbeka. Maintenant Saoul oblige Samuel à faire ce que lui devrait faire. Il a tué le roi et il a tué tout le reste. N'obligeons pas Dieu de faire ce que nous devons faire. Nous devons être des responsables. 105 ans, oh, mutu na mutu. Azala responsable, azala nabokonzi, azala autorité. Et c'est comme cela que Dieu dira, puisque tu as écouté les suggestions de ta femme, que tu as mangé ce que je t'ai interdit, le monde est maudit à cause de toi. Tu es responsable. Devant Dieu, c'est toi qui es responsable. Yo, il faut la responsable, la moisson, la mobile, 105 ans sous le signe de responsabilité. Chacun de nous doit être responsable de ses actes. Soko sali mabe, tata kimbangu, papa diangé nazare koloba biso. Tata kimbangu alingaka. Soko sali mabe, avant ya tout na yo moko, vous assumez. Papa ngana sala kimabe, limbi sangai, il aime ça. 105 ans, c'est sous le signe de responsabilité. 2. Moi, c'est. Pona nini yo salaki boy. Ah non, nyoka kosaki ngai. Ba kosa yo pona nini. 105 ans, c'est sous le signe de la maturité spirituelle. Ba kosa yo pona nini. Ba tata ba maman. Ba kosa yo pona nini. Ba kosa yo pona nini. Quand tu pêches au Salimabe, c'est kaboy. Tu as des remords. Ah, ba kosa kinga. Kuna na posto abawe bazoki na nalifelo. Papa alimisa ngai, bakosa kingai. Fulani mtu akosa kingai, mwana nazoki na komona pasi nalifelo, kobosa na ngai te. Ye mtu akosa kingai, bakosa ki yopo na nini. Tu dois être mature. Nzambe alumina 105 ans oyo. Kola na molimo. Misala no nyoso tu zala na molimo na bonjoto lisusu te. Vous devez être mature, responsable et mature. Capacité spirituelle est à la katenayo. À pouvoir dire non. Nakosala yangote. 3. Sous les signes de la sanctification. Yakibo centre. Yangwana tourni ayebisi na Caïn. Caïn, le péché est tapis. Hein? Les sommes évangélions n'apportent, mais toi domine sur le péché. Caïn n'a pas dominé sur le péché. Le péché est mêlé. Maintenant, à Kamatin Dekone a vomi le sang a coulé. Le sang de ton frère crie jusqu'à moi. Est-ce que voilà. Kibo santo ezali suspe. Yangwana lelo nzambe kuna na Apocalypse chapitre 21 alobi. Et ça c'est penazali ko sala makamo nyoso tu ya sika. 105 ans nzambe azali ko jalisa makamo nyoso tu ya sika. Kozongisa mokili ndenge yango ezalaka na équilibre na yango. Moto na mutu azala responsable, moto na mutu akola na molimo, moto na mutu azala na kati na bosantu wana na bolingo, na mibeko, pe na misala emonana te. Tokomi prêt, nzambe apesa biso mai abongiselaki biso. Kimia ekota na kati na mokili. Na kombo na tata mwana tata moyo mosantu. Amen. Prions. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses comme nous pardonnons à ceux que nous ont offensés. Ne nous laisse pas tomber à la tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent dans tous les sens le règne, la puissance et la gloire. Amen. Likeseni nasengi na bino emonana omiso mya bato misala na bino miso etamboli likeseni limonana likeseni 2 3 likeseni nasengi na bino emonana omiso mya bato misala na bino miso
etamboli likeseni limonana likeseni nasengi na bino emonana omiso ya bato misala na bino miso etamboli likeseni limonana mema mwina mwayo mondimi ya kimbangu lakisa ya solwete yozali mondimi atabafingi atabacholi likeseni limonana atabafingi atabacholi likeseni limonana mema mwinda mwayo mondimi ya kimbangu lakisa ya solwete yozali mondimi atabafingi atabacholi likeseni limonana atabafingi atabacholi likeseni limonana. Place au secrétaire. Merci. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo lelo mokolo ya lomingo mokolo monene
mokolo ya zomi na mibale pona sanza ya mine sanza ya avril mobumu ankoto mibale na tuku mibale na motoba dimanche le 12 avril 2026 tolandi na bokebi nyonso matei mapesameli biso na tata révérend Elebe Kapalai Delphin ye azali conseiller national matei ya bongseli biso na mikanda mine atangeli biso loyembo ya Dawidi ya nkama zomi na misatu nzela ya yambo kino ya libwa akei na mokanda ya mitano ya Moïse mokapo ya mitano nzela ya yambo kino tuku mibale na moko atangeli biso mibeko zomi na mibale ya lingomba na biso akei na mokanda ya liboso ya Moïse mokapo ya mine nzela ya tuku mibale na motoba pe kaka na mokanda wana akei na mokapo ya mitano nzela ya motoba pe asukisi na emoniseli ya Yohane mokapo ya tuku mibale na moko nzela ya mitano. Psaume de David 113 versets 1 à 9. Deutéronome chapitre 5 versets 1 à 21. Lecture des 12 préceptes de notre chère Église. Genèse chapitre 4 verset 26 et toujours dans Genèse chapitre 5 verset 6. Et enfin Apocalypse chapitre 21 verset 5. Tokei naba communiqué. Communiqué outil na école de formation biblique, direction ya école de formation biblique, ezali koyebisa na batata pe olimbisi tokei mbango na programme ya bolesi mbanza pe misala kobanda lobi lundi le 13 kino samedi le 18 lobi lundi le 13 dirigeant jeune Masangi Nseka Mbanza Lemba. Mardi, le 14, dirigeant Maman Kanfuma Koreki Gaki Kibula Kinzinga Madinga Kimvwangu. Mercredi, le 15, Faki Kamason Nsonaki Yenzi Lukengo Lunzimbu. Jeudi, le 16, Jeteki Kankipaku Tadi Kiakongo Kikoka. Vendredi, le 17, Ajax Kanweno Ngombe Kinsuka Mpati Noki Kimbanda. Et enfin, samedi le 18, Fliki, Jejeki, Mpanga, Kinsumi, Pepa. Communiqué, direction ya école de formation biblique ezali koyebisa na batata pe ba maman baye pona formation était basiliko fongola nzela pona bokomisi ba kombo na bureau ya école de formation biblique pona 178e promotion. Moto na moto amema kimbangi esalemi pona koya kotanga azala pe na carte ya mondimi attestation ya mariage document ya nomination ya grade na ye pe lettre ya autorisation ya molongani na ye pona ba maman soki libala ekufa yaka na mokanda ya lingomba. Notez bien batei mingi bazali na mikanda ya nomination ya grade na bangote to sengi na ba pasteur responsable ya ba province pe territoire et commune ba pesa bandimi bazali ko ya na formation biblique mikanda ya nomination to tika ko compliqué bango ezali malamu te ba inscription ezali de 10h à 17h chaque jour, signé le directeur de l'école biblique, révérend Mbambundu Diambou, conseiller national. Dans l'automo, il y a Tata Mokonzi Waboule, pe Mokonzi Alingomba, direction ya école de formation biblique, et Zaliko Yebisa, naba fonctionnaire, Bansou ya SK, DKS, pe Basusu, était Mboula Oyo, il y a 2026, session spéciale, Ezali.
yango ekobanda du 15 juillet au 31 août 2026. Baye banso balingi koya kotanga bakomema mikanda miye kimbangi ordre de mission to feuille de route ya esika osalaka attestation ya mariage religieux carte ya mondimi pe acte de nomination ya grade ya lingomba autorisation ya molongani na yo soki libala ekufa yaka na mokanda ya lingomba session ezali ya 1 mois et demi to boyi ba retardataire signé le directeur de l'école biblique révérend Mamoudou Diambou conseiller national esengami pe na bandeko balingi kosala noviciat 31e promotion était ba inscription elingi kokoma na suka kala mingi te tolingi kobanda formation baye bakoma minano te tango ya ngoyo boleka na bureau pona inscription signé toujours le révérend par le révérend Mamoudou Diambou conseiller national. Luzayi suka bisikinzungi lake yelu selemi diamba mata 18 village land la bisalbe ntungulu yelu selemi bina yeto bibitwa vyo kwa nzambi yeto bya ntungulu abisinsu intinu bokele nkangu wa onso no mkuiza kuntsinsa ni angolo ikala yetu isu ya niveau voka tutungidi yelu selemiko mpasa bakan ikala yetu isu ya niveau voka tutungidi yelu selemiko mpasa bakan ba pèlerin na tomi bongisa malamu lisation réussite ezala ya malam bakadoni la na biso tosala kaka ndenge tosalaka liyebisi epai ya batata pe bamama selo elongo moko pe na balongi banso utana le 4 camps ya nkamba basection nyonso ya ville sainte bapèlerin bavolontaire ya lwenda na dungi ete tokolesa mbanza omokolo mwa dimanche le 19 avril 2026 nde na ntina na yango sengami na selo penlongi mokomoko akomisa kombo na ye na botosi nyonso na montant ya 5000 francs congolais pe kwanga moko ya monene botosi eleki mbeka ya kotumba signé diacre Dievanga Mamfwana Alphonse liyebis epai ya bana ya Grand Équateur tata mokonzi wa bule papa Simo Kimbangu Kiangani mokonzi ya lingomba asila kopesa biso mosala na date ya le 10 février 2025 ya ndako oyo ezali kotongama na kinlongo ya mama Mbuta Suzanne Nkwakiadi conseillère pe papa José Diangenda conseiller oyo ebiangami na kombo ya dépôt de fleurs na yango yo mwana ya Grand Équateur oyo ye na fête ya le 6 avril 2026 biso banso yambo ya kozonga koma na chantier otala mosala ndenge ezali kosalema pe komona ba devis oyo epesameli biso na ingénieur pona kosilisa mosala yango yo mwana ya Grand Équateur toyeba ete tozali na niongo monene soki tosilisi mosala oyo te mokanda ya nzambe ezali koyebisa biso ete zala na niongo na mutu kasi na nzambe te toyeba na kati ya chantier tozali pe na batu oyo bamipesi na mosala mokolo na mokolo bazali kosala kuna tolanda exemple ya baninga ndenge bazali kosalela nzambe na biso signé papa Dominique Angebe président général intérimaire ya commission non permanente ya Grand Équateur esengami na bana ya Sankuru Banso ya Nkamba na bakan ba chantier pe baye bauti bipai na mokili mobimba tokutana biso banso lelo dimanche le 12 avril 2026 na tribune ya munene sima ya honneur ya tata mokonzi wa bule pe mokonzi ya lingomba pe prière ya suka ya pokwa kobanda cabinet collège kino na bandimi
moko azanga te kati na bana ya Sankuru to ya komiyokela bosenga ya nzambe na biso Papa Simon Kimbangu Kiangani epai ya biso bana pe bilombe na ye. Signé pour la commission Diacre Ferdinand Yolama Lohoso, président général. Ngai Maman Révérende Mbelolo, chef de département des affaires sociales, na Zaliko Senga, na ba représentants provinciaux, ya RDC était au Salissa, ba chef de division, ya affaires sociales, on a ravitaillement, ya premier trimestre, ya Nkamba, na mois de mai, pe fête, ya le 10 mai, ya ba Ndeko Nabiso, personnes vivant avec handicap. Signé Maman Révérende Tiamambelolo Augustine, chef de département kimbanguiste des affaires sociales. Direction nationale, il y a Bana ya Banganga Nzambe, Awa Nankamba, Yerusalemi ya Sika, Ezaliko Benga, Bana Bans, il y a Bakengi, Longi, Selo, et Pasteur, Biso Bans, Tokutana, mercredi le 15 avril 2026, na Tongo, na chantier, na Biso, Yanzanza, Pisadi. Sima Yantinsani, pelo kumu ya nzambe na biso, nde bansu tomata kuna na ba machette, ba Congo, ba pau, ba rato, pona kolongola matiti yango ekomi mingi mokote azanga. Bikateli ya le 15 novembre 2026 et yaki nde tosengi na ba responsable bansu ya direction nationale pe ba recouvreur tokutana samedi le 18 avril 2026 na Tongo sima lokumu ya nzambe na biso ndenge tokoyaka na réunion lokola momesano signé Jean Mulundu Bernard. Sengami na bazwi nzembo nyonso oyo tofandi awa na Nkamba toyeba ete banda nzembo ya liboso ezwamaka na 1921 kino lelo 2026 et pesi 105 ans nango tomi bongisa na molimo pe ba bikateli nzambe azali na posa ya bilembo tika mapamboli ya tata nzambe nkolo Yesu tata molimo santu Papa Simon Kimbangu Kiangani eumela kati na biso signé Mama Tukilunda Mfumu Clémentine. Esengami na bandeko nyonso ya association internationale Chokwe Lunda AITL était mokolo ya mercredi le 15 avril 2026 sima ya honneur ya tata mokonzi wa bule tokozala na chantier na biso na kobongisa pona kobongisa programme ya mosala ba matériel ya mosala yaki nde tobanda komonanaka na chantier tango nyonso mutu nyonso toya pe ebele pamba te na sima ya mosala tokozala na réunion mpona kobongisa mosala na biso signé président général révérend Mateji Boaz. Esengami na biso banso tobiangami na lisanga ya bakana baoto tokutana na mboka Nzundu mokolo mwa misato mercredi le 15 avril 2026 esika tata molimo mosantu Papa Simon Kimbangu Kiangani apesi biso mosala ya botongi restaurant moderne pe kasho ya yambo oyo tata Simon Kimbangu akotaka le 12 septembre 1921 Papa azali na posa topesa ye fungola na ye posa ya papa ezalaki était le 6 avril 2026 alesa bapaya na ye alalisa bapaya na ye alesa bapaya na ye kuna na restaurant moderne ya Nzundu tozala ebele oyeyi malamu signé révérend Niami Njoku Bruno président général. Tozali na campagne, donc centre de santé ya Kikoka et bongisi campagne de vaccination contre la rougeole, Kintuntu,
Tokobanda le 16 avril 2026, Tokosukisa le 20 avril. Et kopesama na basite pe tomema bana na biso kuna batu basengeli kozwa mangwele yango ezali bana oyo bazali de 0 à 14 ans et de 0 à 5 mois bakozwa mangwele ya buka buka. De 6 mois à 14 ans nde bakozwa mangwele ya kintuntu. Programme ezali boye site ya Kikoka le 16 avril 2026 bamboka oyo Kikoka Nzundu Kintumba Lukengo. Le 17 avril 2026 Kibula Noki Madimba. Madimba le 18 avril Kiyanga Nseka. Le 19 avril Récupération. Site ya Mpanga le 16 avril 2026 Mpanga Mbuki Tadi Mpangu. Le 17 avril Nsala Ndimbankenge. Le 18 avril, du 18 au 19 avril, Récupération. Site ya Yanda, le 16 avril 2026. 2026, Yanda Makuti Benga Kinsungu. Le 17, Camprof Weno. Le 18, Ntanda Nsala Nkulu Nseke Mbeke. Et le 19 avril, Récupération. Site ya Papa Dialungana, Kamasson, le 16 avril. Ngombe Kinsuka, le 17 avril, Kanfuma. Le 18, Kanfuma. Le 19, Récupération. Site ya Kipaku, le 16 avril, Kipaku Kimiala. Le 17 avril, Kingoma. Le 18, Récupération. Signé Maman infirmière titulaire Ndundu Matumona. Tokei Naba communiqué nécrologique. La famille Lema a la profonde tristesse d'annoncer à toute la communauté kimbanguiste ainsi qu'à ses amis et connaissances le décès de leur fils, père et mari en la personne de M. Jean Nsiala Lema Miskas, mort survenu le jeudi 9 avril 2026 à Kinshasa des suites d'une longue maladie. Le programme est ainsi établi. Jeudi, le 23 avril 2026, veillée mortuaire au centre d'accueil kimbanguiste de Kassavubu. Vendredi, le 24 avril, levée du corps de la morgue de l'hôpital Kimbanseke pour l'exposition au centre d'accueil kimbanguiste de Kassavubu et départ pour Nkamba. Samedi, le 25 avril, inhumation au cimetière de Ngombe Kinsuka pour la famille Nsiala Mananga Chebo. Monopapa Lukombo Joël Mvwendi Kukan Weno ngina chef de chantier ku chantier Yamadimba MKB mwana wa Koreki Nkamba ngitazaisa lufwa lwa mbutame wakele yenkumbu ya Luviluka Caroline yani wakele mwana choral kia Yerusalemi Vatamavundu section Malanda yani wafwa kia tatu le 8 avril 2026 kuna vatadia Mavundu Luzaisululu luenda kwa dibundu yeba wonsono batuzei programme sizalanda kunima tulombele bisambu yani wautukwa koko pardon Manisi Mukumbwa Simoni Mwanda Velela signé le chef de chantier Lukombo Joël. Ngai Dr Luyindula Dialungana Dav Navandi na Mboka Yanda nazali kopesa sango yaliwa ya ndeko na ngai oyo azalaki na kombo ya
Tungana Fafai tozali na sango ya mawa ya tata na biso na kombo ya papa Nsimba Nakaya Makaya le boss akufaki na mokolo mwa le 29 mars 2026 na hôpital ya Yanda nzoto ezali na morgue ya Ngombe Matadi. Vendredi le 17 avril bobimisi ya nzoto na morgue payé na Lukengo. Samedi le 18 avril bokundi na cimetière ya Ngombe Kinsuka sango eye ekomela lingomba ye azalaki pasteur et membre ya scout signé papa de Chris to pe bokundi mama na bango na kombo ya Oyo akufaki uta lundi le 16 mars 2026. Jeudi le 16 avril 2026, veillée mortuaire kuna na Kwilungongo. Vendredi le 17, bobimisi ya nzoto na ndako ya Malili, kaka kuna na Kwilungongo, bokei na mboka Kuzi. Et samedi le 18 avril, bokundi nzoto na Lombo. Kuna Namboka Kuzi, signé papa Samuel Ngununu, chef ADAX. Et Sengami Nabatata, représentants provinciaux, il y a RDC, il y a la province Eyekui, Luchok, au Sud Kivu, Nord Kivu, Lomami, Ituri, Kwa, Maniema, Chuapa, Bazuele, Maindombe, Mankuru, Sud Ubangi, Nord Ubangi, Kasai Central, Kasai au Lomami, Mongala, Équateur, Masala, Osmi, il y a Finance, signé Wabino, Révérend Moudoudou Ndompaoulou Kovei. Collège exécutif, il y a RDC. Tata Faustin, Akeboa Gogo, et maman Jeanne Yaberegba. Libane Bango la samedi le 18 avril 2026, na Kinshasa, na paroisse ya Niangara. Et quand on a papa pasteur communal, Yangiringiri, révérend Kizemoko Anissé. Tata Mukabakaba Ngoi, Yazali flûtiste Nkengi, Mwane Anganga Nzambe, membre Yabana Misatu, Mwane Tata Ngoi Pierre, pe maman Ndongo Thérèse, Yakobala Nana maman Aoundu Njate Rosette. Moyembi na jeteki mwana nganga nzambe mwana tata révérend Njate Paul pe maman Angel Denise libana bangoye kozala samedi le 16 mai 2026 awa na Nkamba ekotamsama na papa révérend Igia Soneka. Tata Motis Nkingu yazali volontaire moyembi na dirigeant membre ya MKB membre ya bana misatu mwana nganga nzambe membre ya CEK pe mosali na chantier ya Dungi mwana ya tata Nkindu Pululu Daniel Nkingu Pululu Daniel pe maman Ndimbu Zola Cécile ya kobalana na maman Joël Nsimba membre ya MSSK mwana ya tata Wandangila Nseke Frédéric pe maman Ndukisa Masamba Jacqueline. Libanda bangoye kozala samedi le 23 mai 2026 awa na Nkamba ikotamsama na maman révérende Bokopile Bébé. Tata Mabidi Fimpa Pierre Yazali vice-président sectionnaire ya Apaki Nkamba. Membre ya Apaki enseignant Nganga Nzambe
vice-président ya sectionnaire ya Paki Nkamba. Mwana ya papa Mabidi Robert pe maman wuta kwa Kiadi Sophie ya kobalana na maman Kitumwini Elizabeth Manene yazali protocole membre ya Fiki Nkamba. Mwana tata Landu Nkulakiadi Amalfi pe maman Tuizana Anne libal na bango za la samedi le 23 mai 2026 à Nkamba na temple ya Ngombe Kinsuka ekutamsama na révérend Mvwaka Medar. Tata Mpibi Kenton yazali flûtiste mosali na résidence ya maman Fumanlongo. Azali mwana ya papa Mpibi mère pe maman Masungu Clotilde ya kobalana na maman Niama Marie Mwilu yazali moyembi na jeteki monganga mosali na hôpital ya Yanda. Mwana ya papa Niama Firmin pe maman Bilele Sabine. Mariage na bango kozala samedi le 30 mai 2026 à Nkamba Nouvelle-Jérusalem et kotamsama na papa Magondo Bruno. Tata Bamenikio Nlandu Kade yazali flûtiste. Mwana ya tata Bamenikio Nsansi Michel pe maman Masakala Mukoko Lucie ya kobalana na maman Matondo Chansar Doreen yazali membre ya Faki. Mwana ya tata Diakabana Mangeti Mona pe maman Nteke Tuka libana bango kozala samedi le 20 juin 2026 na Kinshasa na paroisse ya Kimbanseke kotamsama na révérend Mbongo Mpasi. Pe tata Mandiangu Mpudi Riki yazali flûtiste mwana ya nganga nzambe wi Ntekolo Abankole. Mwana ya papa Mandiangu Mpudi Philippe pe maman Mabidi Kiazi Clémentine ya kobalana na maman Panama Malobo Gina yazali membre ya MSSK. Mwana ya tata Malobo Clovis pe maman Pichi Lungila Nelly Chako libana bango kozala samedi le 27 juin 2026 na Kinshasa na paroisse ya Bumbu ekotamsama na papa révérend Mukoko Zeus. Tokei na kopesa na mbote Faki Omilenge. Tosengi na basali ba fonctionnaire ya l'État, ba chef coutumier, ba konzi ya FARDC pe police nationale congolaise, hommes et femmes d'affaires, bote le mabansu pe sabino mbote. Tosengi pe na bandeko na biso ya mangomba mosusu balongwe bipai na bipai ba ye pèlerinage wana Yerusalemi pe bazali na biso elongo kati na tempelo monene ya Yerusalemi na losambo ya mokolo mwalelo bango batelema topesa bango mbote. Awa toyambaki ba recommandation bandeko na biso, recommandation ya papa Mahela Waiwai Jonsi yazali mondimi ya mpeve ya Nlongo auti na Kikwit azali accompagné na révérend Kasai yazali colonel. Recommandation ya papa Shihinda Muko Nganda Pascal yazali sympathisant auti na Kinshasa elongo na maman Nzigire Sibzungu Gizlem, maman Boulonza Shinda Muko pe papa Akonkwa
Chihinda Muko d'Avin. Tu as marqué recommandation, tu feuille de route, il y a maman Bofonju Itola. Et Azali Moussali na ba SK kuna na Équateur na Mbandaka. Nous avons reçu la recommandation de maman Luhambu Maïvova Boti. Elle est musulmane et commerçante en provenance de Abidjan, en Côte d'Ivoire. Accompagnée de maman Charlotte Nina Adaye, papa Agben Yapi Anik Terrasson, papa Mata Zanghatu Jordan. Et nous avons également présent parmi nous une forte délégation de 129 membres, élèves et enseignants. Délégation conduite par le préfet Matondo Bafulakio de l'Institut chrétien Les Bourgeois de Ngidinga, territoire de Madimba. Nous vous demandons tous de bien vouloir vous lever afin que nous puissions vous saluer. Faki, veuillez les égayer. Saluons-les comme il est de notre coutume aux trois noms saints, Père, Fils et Saint-Esprit. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Merci, veuillez vous asseoir, s'il vous plaît. Tu as mis Bimbangi bande konabiso bandimi kimbangi ya maman qui a mengwa Marie-José yazali moyembi na dirigeant auti na paroisse ya Kolofuma kimbangi ya maman Katarina Malaulu Nzuzi ya uti na plateau de 15 ans. Azali membre ya MSSK kuna na Brazzaville. Lufwankenda Matula ya azali auti na paroisse ya Njili kuna na commune ya Njili. Kimbangi ya papa Mawaua Berthe Josué ya azali membre ya Apaki auti na paroisse na biso ya Montreuil na France. Kimbangi ya papa Basse Babelana Désiré Elvis yazali mondimi ya uti na plateau de 15 ans kuna na Brazzaville. Kimbangi ya papa Merci Kuyemera yazali musicien ya Faki auti na paroisse ya Ibanda kuna na ville ya Bukavu. Kimbangi ya papa Lala Mbiavanga yazali mondimi. Kimbangi ya Tuzaya Fulama Rachel yazali mondimi auti na paroisse ya Lemba Cité kuna na commune ya Lemba. Kimbangi ya papa Iseompompo Ikosa yazali directeur provincial AI ya protocole auti na paroisse ya Bakuchu kuna na commune ya Ibanda. Bisika nyonso bozwami botelema topesa bino mbote Faki musique.
Boulé na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo. Merci beaucoup kina bino kofanda. Sengi na bandimi ya 4 camps ya Mbanza, ba choriste, ba protocole, scout, Croix Rouge, membre ya MSSK, service d'hygiène, ba tamse misala kat na Yerusalemi, responsable du réseau de distribution d'eau et responsable du service d'hygiène, d'électricité et longo na bandimi nyonso. Ba uti na bamboka ya section Kamba, hôtel Mabanzo pesa bino mbote. Sengi na batata médecin, na tata médecin directeur ya hôpital na biso ya Yanda, Masensa Kikiunga, tata infirmier titulaire ya centre de santé Papa de Lungana ya quartier Maman Mwilu na Kamason, hôtel Mabanzo pesa bino mbote et longo na ba conseiller, ba collaborateur na bino banso, ba médecin, ba infirmier, personnel administratif et technique. Sengi na maman conseiller résident des ECK a télémat pesa mbote et longo na batam sebitel na biso nyonso awa na Nkamba. To sengi na ba chef de camp, ba jeune bango, ba chef de quartier, hôtel Mabanzo pesa bino mbote. To sengi pe na bankengi, ba longi, ba sel, hôtel Mabanzo pesa bino mbote elongo na ba maman mafola, ba maman veuve. To sengi pe na bandeko na biso, ba yekoli na école biblique 177e promotion. Baye banso baleka na etelo e na batele mabanso pesa bango mbote elongo na bandeko na biso ya Mandombe, masono Mandombe, écriture négro-africaine. To sengi pe na batata pe ba maman pasteur de cellule, poste, section, commune, territoire, responsable de mouvement sur ce service au niveau communal, territorial ou division unique provinciale, secrétaire et inspecteur provinciaux, pasteur provinciaux, banso botelema, to pesa bino mbote. Awape to yambi bimbangi mingi, mais miso na biso ezali komona ndako ya Nzambe etondi meke. Banganga Nzambe tomati mingi toyoki mbela ya tata na biso, tata Molimo Mosantu. To sengi bolimbi simwe totanga bimbangi ezalite oyo nyonso ayebike yaki na kimbangi atelema to pesa ye mbote. Faki musique. Bongisa maboko topesa na mbote na kombo misatu ya Boulé, na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo. Merci banganga Nzambe bokoki na bino kofanda to sengi na ba responsable de mouvement association et service au niveau national, directeur de département, responsable du cadre du centre de formation professionnelle de Nkamba, Kandiabola, inspecteur, secrétaire, comptable évangéliste ya ville Sainte Bote le Mabanzo Sabino Mbote to sengi pe na tata directeur général ya imprimerie na biso impriki atele matopesa Mbote et le personnel administratif pe technique na ye sengi na ba responsable du mouvement association service au niveau général, responsable habité le minen na biso école de formation biblique, école de formation du pasteur, école de missionnaires, ba responsable ba institut supérieur pe ba université Papa Simon Kimbangu pe ba responsable ya faculté de théologie Kimbangiste ya Lutendele hôtel Mabanzo pe Sabino Mbote. Faki musique.
topesa baresponsable na biso mbote na kombo misato ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Merci beaucoup kina bino kofanda toleki na mbote ya suka mbote pona bambuta na biso tosengi na bambuta na biso ba président délégué ya ba collège exécutif ya bamboka nyonso bambuta bisika nyonso bozwami elongo na ba membre na bino ba proche collaborateur na bino botelema lingomba epesa bino mbote faki sepelisa bango. Maboko topesa bambuta na biso mbote ya esengo pe lokumu na kombo misato ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Merci bambuta bakoki na bino ofanda tosisi bango na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo pe tobengi papa pasteur ya ville sainte pour la suite ya programme. Merci. Na kombo ya nzambe tata ya mwana pe tata molimo santo tolandi banso matei bapesi biso na mokolo mwa lelo dimanche 12 avril 2026 maye toyoki tobomba tosalela po ete mokolo ya soka tokoka kobika. 12 avril 1959, 12 avril 2026, mokolo oyo mama Mwilu Kiawanga apesaka ba carte na ba oyo bazalaka batei ya liboso, c'est-à-dire mokolo oyo mama Mwilu alakisaka banganga nzambe oyo bazalaki kosala na ye na kati ya lingomba le 12 avril. Biso banganga nzambe balongi bakengi baselo bapasteur esengeli toyebaka importance ya mokolo ya lelo, journée oyo nde babimisaka biso mpwasa ete na lingomba ya tata Simon Kimbangu basali pe bazali. Makambo mosusu tokolanda yango sima pamba te milulu na biso proprement dit ekokota lobi lundi le 13. Tozala kaka makasi na mabondeli, mabondeli ya tongo, mabondeli ya bangonga, soirée spirituelle pe babeko tolemba te.
isala kati na Yerusalemi botongi nkamba pe tolo na tobokola tangu nyonso tozolobelaka misala oyo ezali kosalema kuna na ndimba mankondo pe na ngomba ya mintinu oloni kafe kakao pe makemba tokomi na etape ya sarclage alamu tomonanaka mingi kuna isala oyo pe ezali kosalema na nzanza longa tozalela yango pe makanisi biso mingi na baplace kutu nanu tomoni yango te tozali kozela nini bamosusu tosi tomoni baplace ata implantation ya pamba nanu tosali te. Pourtant date butoir ezalaki le 22 mars yango wana malamu biso nyonso tolia nzete ya bololo po ete misala wana esila na ngonga ya malamu pioka tozali na étape ya contribution individuelle $5 ou plus pona biso ba mikolo $1 pona bana na biso topesa po ete towelela misala wana ekofungolela biso ba porte mingi po ete pasi na biso ekoka kosila batata tobosani te programme tozana yango ya munene ya achat ya bateau de pêche alamu biso nyonso to prendre conscience tomipesa po ete biso pe tolongola défi oyo na miso ya Nzambe na biso Tsinsani ya Apaki contre Afki mois d'avril yango ekosalema dimanche le 26 avril na mokili mobimba tina basengi na biso tobongama malamu pangi zetu kuzunga mavata 18 mazungi di Yerusalemi katovila kaniko kina kala kia 3 kia makumole zole kina kala ntsinsani ya betu ya zunga bampangi ya betu na bandundu betu bebeto zimba na ve mercredi le 29 avril ya undeke vwanda ntsinsane betu kwa kuna nkamba betu zimba na ya uve ndenge to utu koloba milulu na biso proprement dit ya fete ya banganga nzambe ko banda lobi di 3e jour ekozala mercredi et jeudi directement tokoti na milulu ya mama Mfumwanlongo mama Mvete Bibi biso nyonso ba programme toyebi yango elingi koloba ete lobi mabondeli na biso ya 9h30 tokoya kolanda ndenge programme babongiseli yango na libanda tangu tokobima yambo honneur ya papa sima ya honneur ya papa défilé ya fakina ba surveillant bongo
batata na bamama longi bakoleka kokende kokutana na Nzambe na bango. Sima na bango nde toleki na ntsintsani ba mouvement ndenge kaka tosalelaka yango yenga nyonso. Tobosani te opération 3000 francs na banza pona biso na mokolo mwa lelo tosilisi boye okombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo yambo toleka na bopesani mbote nde to invité révérend Surben Swalenge Bernard oyo azali conseiller principal en charge ya évangélisation na cabinet ya tata Mokonzi Abule okoka kokomela biso na oesika. Na kombo na tata mwana pe Molimo Santo tozwi maloba pona ko annoncer officiellement programme ya ba festivité ya fête ya le 12 avril 2026 première édition na kotala ndenge mikolo ezali mokuse par rapport na tango Mokonzi Abule signaki pona komema fête yango le 12 avril yango programme esalami boye. Programme de festivités du 12 avril 2026 première édition. Lundi, donc lobby le 13 avril 2026 début officiel ya fête na biso. 8h30 mise en place terminée. 9h30 début ya programme. Ndenge toyebeli yango modérateur akotanga yango lobby na détail. Na kati ya programme kuna ekozala na mo ya banganga nzambe to liloba ya banganga nzambe. Soki tata Mokonzi Abule ya lobby pe tobimi libanda sima ya honneur makambo nyonso elekaka libanda toyebi 3000 ya misala toleki na Nsintsani plutôt avant Nsintsani sima ya honneur ekozala remise ya fleur ya biso banganga nzambe pa ya papa pona ko renouveler alliance na biso. Sima na ngonde tokoleka na Nsintsani pe ba programme mosusu honneur ya pokwa pe libondeli ya suka. Mokolo mwa mardi le 14 avril 2026 7h30 mise en place terminée na ba site oyo tokosala marche joyeuse. Donc Faki
na banganga nzambe ndenge programme ya kopesama baye nyonso bazali kolala na ngambo oyo ata na suka nde ya culte tokopesa programme répartition banani bakozala na faki kotoyo na cimetière ya mama mwilu ya kala nde kotoyo na libaya kozala fliki na banganga nzambe mosusu bakokotela boye na 8h30 biso nyonso rassemblement liboso ya résidence atata mokonzi ya bule wana tozali mardi nde kuna message ya conseiller principal en charge ya évangélisation pe mission de l'église oyo apesameli mokumba yango akoloba na nsima ya message na ye tomona ye ekozala présentation ya cadeau symbolique epai ya tata mokonzi ya bule nsima nango nde papa de la ville sainte akopesa papa mbote pe akopesa ye maloba nsima ya maloba ya papa akokanga na libondeli pe biso banso toye na ndako ya nzambe soki toye na ndako ya nzambe nde programme nyonso ekoleka wana tokosalela programme ya mercredi lokola ekozala pe mercredi bakoral tokoyemba me ekozalaka tour moko na kati ya programme nde liloba pe ya conseiller principal ekozala ndenge bafete nyonso ekolekaka na kati ya temple maloba ya papa tobimi libanda honneur défilé ya bakado bato na bato bamibongisa nsima ya défilé ya bakado suite ya nsintsani honneur ya pokwa pe prière finale me na kati nango tobosani te 3000 ya misala troisième journée ekozala mercredi mercredi le 15 donc deuxième journée ekozala mardi mais tokoutiliser programme tokosalela programme à mercredi le 15 avril 2026 9h30 culte et bandi mais tokosalela programme à mercredi na kati nango message ya remerciement ekozala na banganga nzambe nyonso base sacrifier ya komata na Yerusalemi pe kosala mosala ya kitoko teni oyo biso tokolata ezali moto na moto akolata teni sacerdotal lié na grade ecclésiastique na ye les 3 journées biso ba pasteur pembe manche longue baselo bayebi teni na bango balonge bayebi teni na bango bato nyonso bayebi bateni na bango peut-être na bédition mosusu tokoétudier soki esengeli kosala likambo mosusu mais la première édition du fait que ezalaki mokuse tant ya préparation eza te bato na bato bakolata bateni sacerdotal lié na grade ecclésiastique na bango na nsima wa chaque responsable entité akoleka na cabinet kokutana na sekaba kisoloke les chrétiens mpona kozwa bafiche ya participation pour permettre cabinet koyeba banganga nzambe bakoti combien pour la première édition na yango tozali kosenga pe en même temps na ba responsable nyonso ndenge mokumba epesameli kibino conformément na lettre à papa mokonzi abule pe ya directeur à cabinet pour l'organisation ya fête ebongaka na mbongo fête ebonga na biloko ya kolia yango cadeau phare pe orgamat ndenge mokanda elobaki bokopesa yango na révérence urbain Swaleng pour na zone Afrique zone Europe pe Amérique moto apesameli mokumba ezali révérend Nixon Sakwameso $10 ya misala pe biloko ya kolia wana bokopesa yango na ba sous commission oyo ebongisami tozali na sous commission ya évangélisation tozali na révérend Nsimba Mpaka Raymond révérend Mbenza Nise pe révérend Damange soki bamosusu bamoni ke bakokopesa maboko porte ezali ouverte sous commission ya finance baye baponami bazali maman Marie Kalume papa Christian Kisolokele révérend Nyanga Nkofi Denis pe révérend
Fuketo sous-commission ya intendance bayeba koyamba biloko akolia ba biloko nyonso ebongisame mpona fête pe bapesi biso rapport toke kotika yango na papa conseiller direct en charge ya économie mpona kosala répartition na bacuisine ya nkamba bayeba ponami ezali révérend Mulumba Mukeni Charles. Sous-commission ya protocole koyamba bato kolalisa kokotsa na ndako ya Nzambe pe bongo na bongo ezali papa Kabamba Wembo, révérend Manuika Elvis pe révérend de Makeleka Jackie. Sous-commission ya chant wana ezali ba dirigeant ya nkamba pe école biblique bancien pe ba nouveau élève ya école biblique bino nde bozali chargé ya makambo situaki service ya bonganga Nzambe na Lingomba Kimbangiste soki tozali grâce na ye na mosala kitoko asalaki et puis biso nyonso to participer ndenge papa asengaki biso pe mabondele ezala makasi ezali fête ya banganga Nzambe silisi bongo na kombo na tata mwana pe na kombo ya tata Molimo Santo tolandi banso na bokebi biso ya banganga Nzambe yambo toleka na bopesani mbote esengami na bandeko na biso bafliti tata Selo oyo autaki kotika biso lobi na bangonga ya pokwa pe nzoto na yezo kokundama tout de suite là bandeko ya Grand Bandundu pe obosana teke oyo wana atikaki biso azalaki moko ya espace Grand Bandundu ressortissant ya province ya Kwilu na banza bandeko tolandi na bokebi nyonso sika tosengi Musola kwa seye mwana etata mwanda vilila tulombele kwa tata directeur du cabinet vana vawena kintwadi ye mbuta za onso no basalanga ku cabinet kia tata mfumu Nlongo mfumu Dibundu fulubia onso no biluvu andidi lutelama beto mpangise no Mudibundu tolovana kiambote faki twakubike no moko twavana mbuta zetu kiambote munkumbu ase ye mwana etata mwanda velela munkumbu ase ye mwana ye tata mwanda velela bambuta tulendele kutovanda muzola kwa se ye mwana etata mwanda velela tulombele ko bankole bana babankole batekolo babankole fulbe wonso no biluvu andidi lutelama betu mpangise no Mudibundu tolovana kiambote faki
fika twakubike no moko twavana moni mia mpasi mbote munkumbwa se ye mwana itata mwanda vilela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda vilela ambuta tulendile kutovwana ngonga soki ekoki oyo tokotelemisa nzambe na biso ezali le 12 avril mokolo oyo mama Mwilo apesaka bakarte ya bandeko na biso école biblique esika bino bozali bobongama tango tokotelemisa tata nzambe bino nde bato bokopesa nzembo ya lokumu sasa yipi tozongisi maloba na faki.
tozali na urgence esengami na ndeko oyo batikalaki kopesa yo batelefone ya bato bakoti na kinlongo metango babimi yo ndeko bapesaki batelefone ozokomona te zala na motema malamu okende kotika batelefone oyo basimbisaki yo na bandeko na biso bakotaki na kinlongo.
Na kombo ya Nzambe Tata, ya mwana pe Tata Molimo Santo, tomoni banso bokoti ya nkolo kati na tempelo. Toyeba komibatela. Moko na moko te ya telefone na yo. Awa tozali na komunike ya lombango etali biso banganga Nzambe. Na kombo ya Tata mwana pe Tata Molimo Santo esengami na ba responsable nyonso ya banganga Nzambe baye toye na biloko ya fête, notamment biloko ya kolia pour la fête na biso ya le 12 avril 2026 toleka kokende kotika yango na bureau ya intendance, bureau yango tokende na bureau oyo papa président du collège ya RDC Révérend Modudu azalaki tango azalaki évangéliste. Référence bokoma na bureau ya protocole nde na mopanzi bakolakisa bino bureau yango kuna nde intendance ezali po ete bokende kosala baversement na bino na banza biso nyonso baresponsable tolandi na bokebi nyonso. De sika sikoyo to invité papa directeur du cabinet ya Tata Mokonzi ya Bule okomela biso na oesika pona maye basengi na yo. En entendant Bazali Kozoba instruction, na kombo ya Tata mwana pe Tata Molimo Santo epesemeli ngai na mokolo ya lelo pe na ngonga oyo pona kosala lecture ya mikanda mibale oyo papa Mokonzi ya Bule akomi pona kubosengi demande spéciale na tina ya construction ya ville sainte de Nkamba Nouvelle Jérusalem. Mikanda mizali mibale moko epesameli na bandeko na biso ya MSSK pe mosusu na chorale ya Yerusalem. Ezali demande spéciale pour la construction de la ville sainte de Nkamba Nouvelle Jérusalem, il y a $10 ou 10 euros na bande konabiso membre ya MSSK
pe na bandeko na biso ya chorale ya Yerusalem. Soki totangi mokanda toyebi ete soko basali collecte ya mbongo wana toyebi nzela nini ekendeke pe nani moto akozwa yango manso mana tokotanga yango na kati na mikanda. Mikanda elobi boyi. À mes chers enfants, membres du mouvement social de la surveillance kimbanguiste, MSSK, à travers le monde, tous, objet, demande spéciale de $10 ou 10 € par surveillant. Mes chers enfants, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, je vous adresse mes salutations paternelles et vous signifie ce dont l'objet est indiqué en marge. En vertu de votre devoir de construire la ville sainte d'Nkamba Nouvelle-Jérusalem et afin de répondre à ces exigences, je vous demande à tous, mes chers enfants, membres du mouvement social de la surveillance kimbanguiste, MSSK, du monde entier, une contribution financière de l'ordre de $10 ou 10 € sur la période allant du 13 avril au 27 avril 2026. Toutes les recettes ainsi collectées par les responsables de vos entités respectives de base devront être acheminées dès le mardi 28 avril 2026, ici en Kamba, Nouvelle-Jérusalem, auprès de mon conseiller direct en charge de l'économie et développement, Papa André Mbenza Kiangani, par le biais du secrétaire administratif de mon cabinet, Papa Moussona Fisson, joignable au numéro plus 243 89 88 26 800. Par conséquent, le président général du mouvement social de la surveillance kimbanguiste, MSSK, qui me lit en copie, est chargé de faire une bonne sensibilisation et mobilisation pour la réussite totale de cette opération. Puisse l'Éternel Dieu Tout-Puissant vous combler de toutes ces bénédictions afin de répondre favorablement aux demandes de l'Éternel notre Dieu qui nous aime tant. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, le représentant légal, signé Papa Simon Kimbangu Kiangani, chef spirituel, copie pour information aux révérends responsables de l'Église kimbanguiste à travers le monde, tous, au président général du MSSK, aux responsables paroissiaux du MSSK, tous. Mokanda ya mibale epesameli na bana ya chorale ya Yerusalem. Ekomami boy. Nkamba le 12 avril 2026, numéro 126. À mes chers enfants, choristes de la chorale Yerusalem à travers le monde, tous,
Objet, demande spéciale de 10 $ ou 10 € par choriste. Mes chers enfants, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, je vous adresse mes salutations paternelles et vous signifie ce dont l'objet est indiqué en marge. En vertu de votre devoir de construire la ville sainte d'Nkamba, Nouvelle-Jérusalem, et afin de répondre à ces exigences, je vous demande à tous mes chers enfants, choristes de la chorale Jérusalem du monde entier, une contribution financière de l'ordre de 10 $ ou 10 € sur la période allant du 13 avril au 27 avril 2026. Toutes les recettes ainsi collectées par les responsables de vos entités respectives de base devront être acheminées dès le mardi 28 avril 2026, ici en Kamba, Nouvelle-Jérusalem, auprès de mon conseiller direct en charge de l'économie et développement, Papa André Mbenza Kiangani, par le biais du secrétaire administratif de mon cabinet, Papa Moussona Fisson, joignable au numéro plus 243 89 88 26 et 800. Par conséquent, le directeur général de la chorale Jérusalem, qui me lit en copie, est chargé de faire une bonne sensibilisation et mobilisation pour la réussite totale de cette opération. Puisse l'Éternel Dieu Tout-Puissant vous combler de toutes ces bénédictions afin de répondre favorablement aux demandes de l'Éternel notre Dieu qui nous aime tant. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, le représentant légal signé Papa Simon Kimbango Kiangani, chef spirituel. Copie pour information aux révérends responsables de l'Église Kimbangis à travers le monde, tous, au directeur général de la chorale Jérusalem, aux responsables paratio de la chorale Jérusalem, tous. Voilà, wana ezalaki mikanda mibale oyo papa mokonzi ya bule akomeli bandeko na biso ya MSSK pe ya chorale ya Jérusalem na tina ya demande spéciale ya 10 $ ou 10 € pour na membre nyonso o ya MSSK pe ya chorale ya Jérusalem. Mbongo wana soko ejwami oyo kozala collecté nde batindi yango directement et pas ya papa conseiller direct en charge de l'économie et développement, Papa André Mbenza Kiangani, par le biais du secrétaire administratif et cabinet et Tata Mokonzi ya Boule, Papa Fiston Moussoma. Na numéro oyo topesi plus 243 89 88 26 et 800. Nakanisa biso nyonso tolandi pe tokosalela yango. Date limite ndenge basengi biso awa jusqu'au 27 avril de opération wana ekosila. Donc tobanda yango déjà lelo po ete todoit retarder na le 27 avril 2026. Na nzela yango tosengi pe lisusu
na banganga nzambe na tina ya cadeau phare ete bango pe contribution esengami ya $10. Tobosana te feti na biso ebandi lelo pe lobinde tokokota peda na mama likambo et tobosana demande pe wana te pona cadeau phare. Voilà to si boye na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Centre. Amen. To sengi na papa de la ville sainte na tina ya ko continuer programme ndenge esengeli. Merci. Na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Centre yambo tozonga na bopesani mbote tolingi kolobela likambo moko pona oyo ya suka papa directeur du cabinet auti kolobela $10 pona biso banganga nzambe pona oyo etali cadeau phare mingi tokoloba me basengaka $25 ngai deja na sina pesa sikoyo $10 oyo ba oyo nanu bapesi te ou bien na biso bato topesa nanu topesa c'est-à-dire ezala ngai na yo bato topesa $10 esengami na lombango, c'est-à-dire sinon lelo kaka oyo soko batikisi yango kende ko pesa. Donc oyo ezali $10 moko ya lombango. Yo na ngai banganga nzambe o tozali deja awa na nkamba. Tata Nlongi, mama Nlongi, tata Selo, mama Selo, tata pasteur, mama pasteur, ovo $10 ya kuyena yaku kyo kitofayika kunganda wenda wasonikisa nkumbo wako ba responsable ba papa président du collège ba provinciaux ba division unique o tozali sur place awa na bato na biso large diffusion pour que déjà biso moko o tozali déjà sur place awa na nkamba to pesa peto benga baninga oyo batikali bango pe batinda pour que toko ke sa posa ya nzambe na biso nzambi voyanga lale beto tutambudi lusako munu cheli kia ete biso nyonso tolandi na bokebi nyonso sika tozongi po ete tosilisa bambote faki tozala ya kobongama musola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela twena kintwadi ye bampangiseto bana bamasemeto tulombele kwa mpangiseto lwa tutela mana beto mpangiseno mudibundu tolovana kiambote faki
bika twakubike no moko twavana mpangise tukiambote munkumba se ye mwana tata mwanda vilila munkumba se ye mwana ye tata mwanda vilila pangise to tulendele kutovwanda muzola kwa se ye mwana ye tata mwanda vilila tulwe kiva kikada kya ntsuka indhangu tutelemisanga minlwengisi mya tata mwanda vilila bau bakalanga kimbati kimbati kimfini kimfini lukufi lukufi ye tata mwanda vilila tulombele kwa minlwengisi mya tata mwanda vilila lo tutela mana peto bana beno tolovana kiambote kumisa awonse Kolo Yesu ye mobikisi nani toko kumisa awonse Kolo Yesu ye mobikisi Tokende na mokili mobimba Topongora bapagano bandimi Tokende na mokili mobimba Kote ya sango na he Tokende na mokili mobimba Topongora bapagano bandimi Tokende na mokili mobimba Kote ya sango na he nani toko kumisa awonse Tata Simoye mobikisi nani toko kumisa awonse Tata Simoye mobikisi Tokende na mokili mobimba Tokende na mokili mobimba Kote ya sango na he Tokende Tokende na mokili mobimba Tobongola bapagano bandimi Tokende na mokili mobimba Kote ya sango na he bika twakuke no moko twavana munkumbwa se ye mwana tata mwanda vilila munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda vilila
tovwana. Sedieto tata mfuma mbanza beto bana bakutukulombela bakafulu watusikilikisa. Tusama. Entsambuza ngemfumo wetu Yesu Kristo yozola kwa ngitata nzambi wasi yo ntwadi wangitata mwanda wavelela vika kwa masikilanga munaito tu kwa yelemvu se ye mwani tata mwanda wavelela. Amen. O nkombo ya tata ya mwana pe tata mulimo santo. Lelo ezali mukolo na yenga. Oyo toyebiete ekomama na kati na Bible. Na mibeko na ye tata nzambe apesaki na Moïse. Mokolo ya sambo topesa ngo libela epai na ye. Wana nini na mikolo motoba oyo ya salaki misala na ye teo mikolo na sambo ndinga apemaka iso nyonso oyo tobengami bakristo toza mema sango ya nkolo Yesu na mokili mobimba toyebi ete mokolo na yenga ezali nde yango tokopesaka batata nzambe tolandi Matei na biso ndenge mauti na banzembo pe na mabondeli pe oyo uti na mukanda ya tata nzambe oyo lelo na biso bakimbangiste coïncide ete lelo mukolo na yenga le 12 avril na 1959 yango nde mama Mwilu apesaka elembo na batambolisi o bamonaki ete bazali ya kokoka ndenge tolandi nzembo oyo bandeko na biso ya école biblique bayembi ete kokende na mokili mobimba kopanza sango ya tata Simon Kimbangu. Elembo wana ndi ezalaki na bakarte. Bakarte wana soki episemelaki mpona nini emonanaki ete bazali ya kokoka oyo bakoki kotambolisa bana tata Simon Kimbangu. Ndenge ekwei na mokolo na lelo eke banganga nzambe bapesi biso milulu oyo bazwaka bakarte na mokolo wana ezalaki nde banganga nzambe oyo bazalaki ya kokoka yambo bapesa bango bakarte wana batalaki bango eske bazali ya kokoka wana na nini koyeba principe et méthode ya lingomba Yesu pe tata Molimo Santo
ndenge tokomonaka mpona koyamba balandi to basentelama to basekoki bapesaka biso bamituna soki okoki na mituna wana nde emonani ozali ya kokoka ndenge wana mpe ezalaki na ntango wana elelo oyo tala ndenge tokomi bebo na lingomba tata Simon Kimbangu biso batambolisi donc ezali komonana soki tozali ya kokoka 105 ans ya existence ya église kimbangiste na 1959 ezalaki mokolo ya yenga et na l'an 2026 ezali mpe mokolo na yenga emonani ete biso batambolisi oyo tozalaka na ntango wana na 1959 biso kaka toye komonana awa na l'an 2026 esika wana tozala na bososoli kokanisa likambo oyo ya monene tozali komema tobongola bapakanu bakoma bandimi e soki totali malamu na ntango wana na 1959 ndenge mama Mwilu apesaka biso bakarte banda ntango wana kino lelo oyo soki na nguya ya tata Nzambe te nde tokoki kozala awa te me na nguya ya tata Nzambe na ndenge nini eke banda ntango wana kino lelo 1959 na bitumba oyo ya moyini na matumboli na makambo ndenge na ndenge oyo natina kati na lingomba nde lingomba ekoki kozala te me banani basimbaki lingomba banda ntango wana biso batambolisi na esika wana tososola nazaka na position wana ou bien na changer bapapa balobi ete bango bakotalaka ebandeli te kanti suka mpe kaka na mokolo na lelo oyo ya le 12 avril na 1959 batata balakisi biso ndenge nini ezalelaki na mama Mwilu na papa Diangenda po ete akoka kosala mokumba tokomema mokumba makasi ya monene banda na date wana ya le 12 avril 1959 ti na le 8 juillet 1992 aekolonga na etumba wana mama Mwilu apesi mbwala lulendo epai ya papa Diangenda kuntima papa Diangenda kuntima esalaka ye pasi ndenge babanda koteya biso na ndenge nini ke ezalaki mokumba makasi mpe amonaki te nano akoli te aza nano mwana moke na komema charge wana kasi ntango asali te makanisi mayemale kaka na le 4 avril 1951 kuna na Lubumbashi ndenge papa Simon Kimbangu abengisaka ye ntango azalaka na Kananga kanisi ke tata Simon Kimbangu apesaka ye elaka ke mokumba wana epesameli nde yo 4 avril 1951 ntango akanisi likanisi wana andimi kondima to akanisaki alobi ete elaka oyo bayebisaka ye ntango azalaka nanu mwana moke na age ya 3 ans eke akokumba mokumba oyo tata Simon Kimbangu après 40 ans donc akanisi ete 40 ans
esi ekokaki nde ayaki kondima na miso papa mfumu Mbanza papa de alunga na kiangani oyo abombaki mpwala lulendo kuna na mboka Lukengo mama Mwilu atuni papa mfumu Mbanza esko yebili kambango te eke mukumba oyo ya mpwala lulendo ekozala pa ya papa mfumu Alongo papa dangenda kontima papa mfumu Mbanza alobi ya solo na yebi mama Mwilu alobi na papa mfumu Mbanza koyima te pesa mukumba wana paina ye papa mfumu Alongo papa dangenda atalaki nano polisi papa mfumu Mbanza papa mfumu Mbanza epsi te ezali ndengwana ndima tokopesa maboko yango emonani lelo oyo kino musala ekomi na mokolo na lelo oyo tozali kosepela me mama Mwilu alobaki na papa mfumu Alongo papa dangenda kontima wana bamama bato nyonso bazwi bakarte mama Mwilu alobi na bamama tala mwana na bino mukumba oyo azwi eza ya makasi botika ye te bosungaka ye na ntango nyonso bino mpe batata ezali ndenge moko botika teko na bino te bozalaka na ye ntango nyonso kasi na batata likambo nini mama Mwilu alobaki bomema ye na banzela ya mabe te po aza na mukumba makasi bomema ye na banzela ya mabe te papa Diangenda alobaki malamu banzela ya mabe wana koloba ete tango okomi na bokonzi oluka soutien oyo ezali ke eloko kokanisa bamaji o boye te kasi elikia nyonso bino batata bokomema papa mfumu Alongo na nzela ya mabondeli likambo nyonso rebende mosusu ezali te kaka na mabondeli likambo eza mpasi ndenge nini kasi bokende koluka teke boye na mabondeli toli oyo mama Mwilu apesaka na tango wana na 1959 na journée ya lelo ya le 12 avril papa Diangenda azwi mpwala lulendo koloba ete kotambusa lingomba abombaki abatelaki mibeko ndenge papa Simon Kimbangu ayebisaka ye ndenge nini akomemela lingomba pe mama Mwilu ndenge nini ayebisaka ye mpona komema mukumba makasi ya lingomba yango emonani tokolobaka ntango nyonso ke il est le premier chef spirituel de l'église kimbangiste papa Diangenda kontima ameritaka na mokolo wana mukumba wana ayebaki ete akoki kosala yango ye moko te banganga nzambe fo bazala batambulisi fo bazala banganga nzambe banani biso oyo batambulisi ndenge tozotambulisa ba mouvement ba association yango na papa Simon Kimbangu Kiangani alobaki ete oyo tokotambusa ba mouvement donc ba responsable pasteur esika wana tososola na biso pe bandimi toyebaka ete bambuta to ba responsable ba pasteur basero oyo baza kotambolisa biso baza na mukumba makasi bakoki kosala de n'importe quoi te biso bandimi fo totosa na ntango wana
likambo soki ezali tata paster soki azwi bainstruction oyo euti likolo etata mokonzi ya bule esengeli biso nyonso tolanda yango esengo makasi komona ete lelo le 12 avril 1959 ndenge likambo epesamalaka awa tokomi na 105 ans le 12 avril l'an 2026 ndenge mama Mwilu alandaka instruction ya papa Simon Kimbangu pe biso banso tolandi instruction ya mama Mwilu tala kino lelo oyo lingomba ekomi na âge ya 105 ans ba tentation nini te motungusi nini te oyo tozwi po ete malako ya papa Simon Kimbangu ya mama Mwilu bamvwala misato ekoka kozwa lisusu esika te koloba ete lingomba ekufa kasi awa tobombi mibeko na bango tolandi ba instruction na bango lingomba siko tala ndenge nini ezali kokende yango mpona kosukisa tokosenga nzembo epai ya Juteki ya mama Mwilu ngai Mwilu nasepeli mingi po mokili ekanisaki ete lingomba ekokufa kasi kokufa te kasi tala lingomba ndenge eze kokende liboso bayini mpe batelemi mingi makasi nyonso na biso batambolisi mpo lingomba eza komona eza kokende mosika eza kokende na bilaka oyo batata bapesaki moyini mpe akotelema makasi kasi makasi nyonso na biso batambolisi ezali na ntina bapeselaki biso fête ya date ya lelo ya le 12 avril Juteki
jeteki biso nyonso batambolisi bandimi ya tata Simon Kimbangu na tango tozali komema musala oyo tata Simon Kimbangu amoneli pasi mama Mwilu bambwala misato bankoko na biso baboti na biso soki bazali komona ete musala ezali kokende liboso bango bakotika biso te bakosepela na biso mpe babanda kozala na biso ntango nyonso eyebani ke periode oyo ezali ya mpasi kasi bango bazali komona mpasi oyo tozali komona bakolongisa biso kaka ndakisa eza komona na ete bikateli ndenge tiuti kolanda basurveillant $10 chorale Yerusalemi $10 le 27 avril musolo wana ekoma awa na ntina mosusu te mpo mokili ezali kososola mpe esosoli nkamba ezali mboka nini batata ntango bazo koyebisa biso nkamba ekozalela boye tozali komona ntango nini tokokoma na esika wana kasi mingi tokanisaki peut-être na bana na biso na bankoko na biso kasi biso moko tomoni yango na miso elakisi ete nzela batata batikali kolakisa biso ezali ya solo koyima ezala te na ntango bazali kosenga biso na date oyo ya le 12 avril na 1959 Papa Mfuma Mbanza litei kaka apesaka na batambolisi ke toyebaka ete awa tozwi musala oyo kala mingi te leta azali kopesa biso nzela po ete totonga nkamba esika wana mama Mwilu alobaka ete ekole biblique ekosalema Papa Mfuma Mbanza alobi ete botongi nkamba ekobanda nanu na biso batambolisi esengeli ete motambolisi nyonso musala na ye ya maboko oyo ye ayebi azwilaka musala ya maboko tokotiango makasi misala ya biso moko oyo tokozwilaka biso banganga nzambe po ete tozangaka eloko te na ntango wana soki bikateli biso moko mpe ezali yango emonanaka ete Papa Mfuma Mbanza ye moko kola mosala mosusu te kaka na kati ya bilanga nde mosala ya liboso yabande kosala bilanga ndenge Papa Simon Kimbangu alobelaka yango na 1921 bilanga botika te kobokola mpe botika te yango toyebili ete awa na ndimba mankhondo Papa Simon Kimbangu alonaki babitabe makemba yango toyokaka ntango ete ndimba mankhondo esika tozo kosala loso kuna na MKB to na nganda maboke bisika wana biso to néglige yango te pamba te Papa Simon Kimbangu abandaki nde kolona loso esika wana pembeni tozo komona na kavu kuna manioko ntango bapaya bazali koya ata butu yango ndenge nini bake kotimula manioko batokisi bapaya il faut balia musala ya biso banganga nzambe yango wana ekena baparoise esika tozali mwa eloko ya moke wana koyamba bapaya ekoki kozanga te banda 1921 ezalaki ndenge wana
mama mwilu banyokoli ye ne bamindele soki banyokoli ye suka azwi bitabe apesi bango wana basilisi konyokola balingi bakende na bango akoti na ndako marre mpasi azwi bitabe apesi bango azwi maki apesi bango nguba kosala ya mpasi kokende musika te mpo na bilanga me akoki kozanga na nguba te oyo akopesa bapaya ezala mundele ezala mutu mwindu kambo wana yango toza komona eke na lingomba tokoki kotika makambo nyonso wana te banganga nzambe tokoki kozanga te misala ya maboko na mikanda nyonso wana papa mfuma mbanza akoma likambo wana ezali yango papa mkonzi ya bule papa Simoki Mbangu Kianga nasengaki ete na imprimerie bazongisa mikanda nyonso ya mike oyo biso banganga nzambe foto zalaka na yango po ete ezalaka na biso rappel soki likambo za kobosa na moke oyo kotala na mokanda wana tozala kaka bana ya botosi na ndenge bapapa batikelaki biso na kati na bolingo mibeko pe misala onkombo tata mwana pe tata Molimo Santu amen. Bika tokubike no moko twatonda lusiamu sututambuli kwa sedieto muzola kwa se ye mwana itata mwanda vilela mukumbwa se ye mwana ye tata mwanda vilela
Avec les amis, sans pour autant monopoliser la parole, je suis dans l'obligation de céder le micro à mon confrère pour la suite du reportage depuis Kamba Nouvelle-Jérusalem. Pour le micro, maintenant, qu'est-ce qu'il y a de mon mona? Nous avons le 12 avril 2026. Tout le batouille, le malongi, ma tofel kudina nzambi, papa référent, elebe kapalaya, utulongi di malongi matata nzambi, tuidu minsiku, tuidu ndinga, nene itata, ambembenda tata sungenzila, maosu makatukendi mujambu di beto, banganga zitata nzambi, nganga zitata simo kimbango tianga ni pevalongo. Beto wautirikunga Yerusalemi, ville sainte. Boso hutu wili tusabu tidiamu veri pila kila dina ile mukatika Nkamba Yerusalemi. Tata nzambi mfumu spetata mwana la veli diamu veri dina ile pasi wabeku di beto bangaka nzambi depuis le 12 avril 1960 na te olumbu kiaki. Mujambu dendi mama mulu kia olumbu kabini sazinganga nzambi bobadi baduka bobadi bakiedika bobaveni kisalu kulinganga nzambi mujambu dendi mobimisa kisalu bila tata Andrambenza Songanjila Ntukembi ngenganga nzambi lendiko kondo mwadi kondo lendiko kondo mwadi dioko lendiko kondo mwatika kegifati yambila banzenza bila mama mulu bala munyokula bala mumelona me bamani saka fatu kubavana gitika bamani saka fatu kubavana majoko bamani saka fatu kubavana tima jambo dindi zola siku bisalu tuli jambo dindele tulu ndinga indele beto mtu ndi eske bwe kima kinyambila banzenza kiriyeto bebwe kiribeto bawungo vakatika fuliki presse neliko diamikro muveka wende kana pleto mudati la kisalu communiqué au jour grand bandundu na kondo tatama la peta moyo songe et c'est gami na bana grand bandundu baso bakende na
na cimetière mpo tozali na ebembe ya papa Luzinga Tinana azali selo azali muchokwe ya Kayemba na secteur ya Mwamusiko na village Kaezo akufaki lobi pe azali kokundama kaka lelo esekami na bandeko ya Grand Bandundu pe bandeko nyonso Kyoko bandeko ya ville ya Kikwiti tozala mingi na cimetière pe Grand Bandundu ya Nkamba. Merci na kombo ya tata mwana pe monisort signé révérend Matombina, président général ya Grand Bandundu. Comme nous venons de le dire, dimanche 12 avril 2026, quand en 1959, c'est dimanche 12 avril 1959 que Maman Marie Moulouka Zitani, l'épouse de l'envoyé spécial Seigneur Jésus-Christ et Papa Simon Gumbao distribuant les cartes au premier catéchisme et Kimbongi, c'est ici en cas de Nouvelle-Jérusalem. L'exhortation de Maman Mouloufi à l'égard de nos mamans de soutenir Papa Joseph Bediangé Nagoutimo dans les prières, dans tous les travaux de la construction de Nkamba Nouvelle-Jérusalem. Et Papa Kimbongi, c'est aussi de soutenir Papa Diangenda et non de l'induire en erreur dans l'occultisme, dans les sciences occultes.
Kalongo. Kono kwa nikuka. Susuka. Kanama. Mukunda. Mukunati.
Le 12 avril 1959, oyo mama Mwilu apesaka carte ya yango carte epai ya balongi ya liboso mpo babanda mosala. Nzambe na biso papa Sikolo Kimbanza Baba. Le 12 avril 1959, oyo mama Mwilu apesaka carte ya liboso epai ya balongi ya liboso, ki na 2024 cérémonie moko eza kosalama te, fete eza koleka cérémonie moko elembo moko eza kosalama te. Na 2024, le 12 avril 2024, biso balongi ya nkamba toyaka kosala alliance epai na yo papa Sikolo Kimbanza na Nzambe na biso tosalaka alliance. Na le 12 avril 2025, toyaka pour renouveler l'alliance na biso. Mokolongo biso balongi ya nkamba tozokosala kokango te. Na 2025, le 12 avril 2025, toyaka ya mbala mibale. Nde nsima yango na Papa Sikolo Kimbanza opesaki journée ngo lelo toye lisusu mpona renouveler alliance na biso papa toye maboko pamba te toye na fleur mpona korenouveler alliance na biso. Même les gens, papa, tu veux ça, ils sont là. Ils sont pardon. C'est la même chose. Ils ont de la bâtiment, papa, aussi la biso, et si la biso aussi la biso, biso, le robot la tête. Biso, il bâtit, le bâtiment, Balo, il nous a dit bâti Bastanayo, vous avez la chose de bâti mon grand. Tu es la même, tu es politique, tu as dit que tu as mis la chose. Papa, aussi la chose est, tu as dit que papa. Tu as dit que papa n'a papa. Les gens, le coup, mon cœur, et pas les gens, tu as mis la chose, papa, qui nous demandent la maïmance, le coup, tu as dit que Banda, 2024, Oyo, donc pour la alliance qui parle de la papa. Papa de Kolani. Et donc, vous savez quand on va examiner la mission, Kimia na zoto témoigner. Kimia na lingomba ya yote hata simu kibao na papa. Kwa lingomba sio kesi kimia, kwa kibono na kwa dada mwana ya chama. Revolutionnaire. Madame Oye. Madame Oye. Papa
papa kumwanongo, papa tegera muti onakonobera mutango nyonso. Mosala ya tata Nzambe ezali mpasi. Mosala monene oyo ezali ete osala miracle na yo kotombola makasi na mabondeli oyo ete mosala ya mpasi oyo etondimili tokoka kolwaka na kristo ntango nyonso oyo ete emona makasi kaka na mabondo mosala. Amen. Mwana ye tata moni mosala.
ye ale mama pila vita ye ale mama pila mubi saya vimba ni kwetata benga kutata saya vuva mama te ufile kenda
Tulavilela nzambi taterengenda kutima mfumo ndongo. Nzambi mosi tata simuli kimamu kiangani kaidi ya ndongo sadisi. Kaidi ya ndongo sadisi. Ulu tufuanisi. Nigi pesa mtukuye. Ulu tufuanisi. Nigi pesa mtukuye ngodokele. Imputaza fuana pepiti kuba mamuvaika. Amen. La okombo ya tata ya mona pepata molimo santo. Tona yinga ya neno ya nibuta fain wewe. Seti kurepe. Oyo babuleli. Bawe babili. Awasi ya yukoreki. Kate ya yufiki.